Qui a dit que Carine Mokonzi akoleka te na RTGA? Qui a dit que Carine Mokonzi akoleka te na RTGA? Veut dire que tantine Fanny ozui embargo ata oboti mwana ya artiste akoleka kaka na RTGA te. Musique ya mabele lisi tokobeta kaka mabele musique ya mabele lisi. Tokobeta nde musique ya mabele lisi. Monatie botalelanga Congo température ya maman Rosette la fleur na dambu. Après avoir défilé na ba na ba site pola pola mais cette fois Congo Température TV. Désormais, suivez-nous sur cette chaîne. Congo Température TV. Congo Température. La patronne, hein, Rosette la fleur d'amour, chaîne à solo. Émission religieuse. Théâtre, musique, environnement. Ba émission sportive. Émission politique, donc nulle part ailleurs. www.congotemperature.com Nous sommes information à temps réel. biso nyonso tobina kongo temperature eye na mopepe ya sika yaya tobina ye kongo eye na mopepe ya sika badonda te pwani hey, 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 hey. bana poto bana mokili mobimba vacancier vacancière awa tozali bongo na place rosette 1 rosette 2 bino bozali komona nyonso ozalaka nango na mikili okokutana nango awa donc place rosette 1 place rosette 2 ezali bongo synonyme ya paris to mpe bruxelles to états-unis awa okoya kaka na bilamba to valise na yo nyonso okokutana nango awa groupe électrogène industriel lokola na baentreprise ya minene bana poto tuka awa kozala desi te kontakte biso na nimero oyo mpo na bareservation na bino nyonso awa tozali bongo na place rosette 1 rosette 2 bino bozali komona barealisation oyo ezala te Merci bien bana kin babuka muina batoka nkwela veut dire que René Abiri yeyo mutu ya mbanga avec impact na idéologie veut dire que méchant eza kosakana te qui a dit que Karine Mokonzi dimanche akoleka te na RTGA eh, vraiment mama Sylvie Kabeya mama sociale wetu eh, Lydia Kapajika ye mangengela 10 000 fois Amida Chantilly Nkoro veut dire que mama Rosette la fleur d'Hambourg azolanda biso en direct de Paris veut dire que René Abiri yeyo balobi qui a dit que Karine Mokonzi akoleka te na RTGA qui a dit que équipe nationale tokofete te tofetaki toprouvaki na monde que non tofete eh, x base nyangankala merci mpo na nzembo ya kitoko obeti mpo na équipe nationale veut dire que merci ya trop eh, merci na mama chantal mampuya mama sociale mama fifi lukala eh, veut dire kazolanda biso cornelia dusi ya badusi givenchy veut dire ke bazolanda biso masa na nga isa dorsi donc eh, mwalime ibrahim azolanda biso ebi makambo nazoloba veut dire que qui a dit que karine mokonzi akosala émission te dimanche qui a dit que karine mokonzi bapesi ye suspension veut dire que nazo répondre lelo na baquestion veut dire que naoloba veut dire que yaka na ye nanu yaka na ye nanu boye vraiment loba yaka na ye nanu yaka na ye nanu boye vraiment makambo ezali makambo ezali veut dire que bato fo baloba bapesela impact na idéologie eh, donc napesi ve na nga kiodo na rtga rtg ezali chaîne na monene ya mboka oyo veut dire que topesi ye nde embargo veut dire que tantine Fanny ozui embargo ata oboti mwana ya artiste akoleka kaka na RTGA te monde esalaka pasi eh. tokobeta miziki ata ya mabele lisi mabele lisi ata daya me tokobeta miziki na ye ata okopie miziki ya mabele lisi tokobeta kaka mabele miziki ya mabele lisi tokobeta nde miziki ya mabele lisi paola schengen kilo ya londres Eloge Mouya ya le tout puissant. Venanga Gauthier Bele que je salue depuis quelque part. Veut dire que René Abiri yeyo veut dire que ti jetelemi nde na Bandal bana Bandal veut dire que basepeli ya trop parce que émission ezali dimanche bozala bino tout connecté et branché parce que équipe nationale nde makambo combien de personnes balobaki que non bokofete te ebele batiolaki ebele balobaki du n'importe quoi totambolaki une affaire de 4 jeep liboso 4 jeep na nsima sécurité officielle lokola la reine d'angleterre akiti na kati ya congo sikoyo imaginez vous sécurité yango ekozala ndenge nini l'équipe de beaux garçons et de belles filles. Afi Laura, Cynthia Wadol, Jaël Echo, Lekechu, Juvenal Kibala, Junior Diazo, Janvier Mokonzi, Niamakor Nicolas, René Abiri, le Mandela, le Cardinal Mosengo. Merci à trop. Donc, Annabelle est difficile, il y a Garé ou Azolanda Biso depuis quelque part. Veut dire que qui a dit que Karine Mokonzi a ça l'émission de dimanche? Veut dire que messieurs, tu mérites l'embargo. Veut dire que Ozande na embargo. Merci à trop. Na artiste tout auto bête à la musique na bango na RTGA. Donc vibrateur un piano o pazo sala musala ne kitoko. Héritier Watanabe Toto ya Tembe depuis Angola. Veut dire que ba kalaté héritier Watanabe ba quitter déjà na kati ya ville et province de Kinshasa. Mbala moko 50 production na kati ya ville ya Kinshasa. 50 production na ville ya Kinshasa nano ezala te. Veut dire que merci à trop. Donc bana tu ya bandal, bana tu ya monde entier bolingaka biso message yango yo émission ezali botika biyoka yoka botika biloba loba eza ko memelo kote. Veut dire que dimanche émission ezali pona batu tout balinge émission ezala bo appuyer j'aime bo appuyer j'aime bo appuyer j'aime. Veut dire que ko sala kitoko ya trop. Merci na ya Willy Musheni le véritable code mondial AG Fafa Longa Gabi Lopoke Malcolm X. To sala rande to solo la ki Gabi Lopoke Malcolm X. Veut dire que Lydia Kapajika et Mangenge la mère is back. Veut dire que 10 000 fois ami d'Achanti Ankoro bo s'abonner bele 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 na site oyo Congo Température site impact na idéologie ou wapi bozwaka ba actualité pe na ba information makambutu kitoko quoi. Veut dire que koloba trop ezali te. Donc merci pe pona libération ya Ndeko Eliezer. Ndeko Eliezer azalaki kokangama, Ndeko Eliezer abimi. Veut dire que Ndeko Eliezer, veut dire que, hein, veut dire que ba félicitations mon confrère Ndeko Eliezer esalenga pasi. Moyen na koma bikote kuna na kota lo ezalaki te yo yebi kaka. Okokoma wana boyo no te totikala na ye awa vraiment René Abiri na tikalaki na nga te. Moi ba salutation ba koli pe na sombelaki yo Ndeko Eliezer ano pe na palais. Veut dire que so beti pe tour na palais na ndenga mystique, okozwa pe ba koli na yo ba céréales na sombelaki yo ezala kati ya palais. Donc fallait ko melaka moi ba miliki par rapport ya moi santé et ya pe moi gaillard. Veut dire que merci à trop na ba combattant avec nanga Babé Masombo, ba combattant même moral, ba combattant toujours, même moral toujours na ba combattant. Je pense que to komi na souka, merci na Mouzé qui était là derrière la caméra. Veut dire que tout le monde a ni quoi bouclé. Mon entier botalelanga Congo température ya maman Rosette la fleur na dambu. Après avoir défilé na ba cité Pola Pola, mais cette fois Congo Température TV. Désormais, suivez-nous sur cette chaîne. Congo Température TV. Congo Température. La patronne, hein, Rosette la fleur d'amour, chaîne à solo. Émission religieuse. Théâtre, musique, environnement. Bah, émission sportive. Émission politique, donc, nulle part ailleurs. www.congotemperature.com. Bon, nous sommes information à temps réel. Biso nyonso tobina Congo Température eye na mopepe ya sika. Ya ya tobina e Congo Température eye na mopepe ya sika. Woo! Badonda te poani. Hey, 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 hey. Bana poto, bana mokili mobimba. Vacancier, vacancière. Awa tozali bongo na place Rosette 1, Rosette 2. Bino bozali komona nyonso ozalaka nango na mikili, okokutana nango awa. Donc place Rosette 1, place Rosette 2 ezali bongo synonyme ya Paris to pe Bruxelles to États-Unis. Awa okoya kaka na bilamba to valise na yo, nyonso okokutana nango awa. Groupe électrogène industriel lokola na ba entreprise ya minene. Bana poto en tout cas awa kozala desi te. Contactez biso na numéro oyo pona ba réservation na bino nyonso. Awa tozali bongo na place Rosette 1, Rosette 2. Bino bozali komona ba réalisation ono ezala te. Woo! Badonda te poani. Hey, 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 hey. Bana poto, bana mokili mobimba. Vacancier, vacancière. Awa tozali bongo na place Rosette 1, Rosette 2. Bino bozali komona nyonso ozalaka nango na mikili, okokutana nango awa. Donc place Rosette 1, place Rosette 2 ezali bongo synonyme ya Paris to pe Bruxelles to États-Unis. Awa okoya kaka na bilamba to valise na yo, nyonso okokutana nango awa. Groupe électrogène industriel lokola na ba entreprise ya minene. Bana poto en tout cas awa kozala desi te. Contacte biso na numero oyo mpo na bareservation na bino nyonso. Awa tozali bongo na place Rosette 1, Rosette 2. Bino bozali komona barealisation oyo ezala te. Woo! Badonda te poani. Hey, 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 hey. Bana poto, bana mokili mobimba. Vacancier, vacancière. Awa tozali bongo na place Rosette 1, Rosette 2. Bino bozali komona nyonso ozalaka nango na mikili, okokutana nango awa. Donc place Rosette 1, place Rosette 2 ezali bongo synonyme ya Paris to pe Bruxelles to États-Unis. Awa okoya kaka na bilamba to valise na yo, nyonso okokutana nango awa. Groupe électrogène industriel lokola na baentreprise ya minene. Bana poto tuka awa kozala desi te. Contacte biso na numero oyo mpo na bareservation na bino nyonso. Awa tozali bongo na place Rosette 1, Rosette 2. Bino bozali komona barealisation oyo ezala te.